nano c'est invité na ngala zana lelo na plateau na biso ya Cité Zaïre News TV na plateau na ngala lelo na zabongo na Pasteur John. Déjà premièrement to yeba beats na yo voyage ya Pasteur John ezaki nini poto kama biso to yebeka okelibela na sala ki choix okendeke poto na ndenge ya calculo ngamuko na monaki ke nakendo pema na poto po na travail ki pe mingi donc utamba beti azoki pe initiative na kena komi na poto idée nyonso na kutana ki nango kuna ezalaki pe moko ya ba idée ke na ko pe ko tikala na bata mananga libela tango na moni ba procédure na ba normalité na ba contretemps et ko pesa na sentir que te awa eza terre na fertilité. Chaque mutu faut zakana ba 6e sens ya comprendre yo moko. Ba tuming babika na ba accident ana kokote a priorité mais 6e sens na ebeti. Etango meka ko santé que e kotinga bien. Mais ti fait ina tango na ko souffrir. Mais le comme tu akumisika za ya tika na lata. Mo si bo longwe quartier mo komi na fête ko zonga ndengeni. Fête mo petit tango ko bina mingi. Makope kuna ezofi ba toze metraka maboko esapata sikaye yo njonga na kati ozosu o souffrir oyeba te tozo comprendre yango nga yoka motema no etindi nga po convaincre nga na ajo boniko na komi na demi-finale à vie osa o bata mokiliba oloba ndeko na ngai longola sentiment kolinga te ba supporter ba betelo maboko kote sepe na placement na hotel aussi ça match te c'est pas l'entraîneur à mettre le maboko ba supporter ba sekayo match je mi ba robert pourquoi tu muni faute na yo et belle ba umena mukilité ba c'est pas ici ba to mettre le maboko na miso nzambe ba côté bango ezate o prier te chaque mutazana parti nzambe c'est pas neka po imtekela landanga bien est-ce que batunyo so ba tchaba sina ndako ba kenaka ba kopa cravate oyebi est-ce que batunyo so ba fena ba ndako ba zo foutre ba ba ndako sita ko ta ville nano mona te ke mvule beti ko ta ville dindi ko te mo ya fo metilo ba dindi te foye ba schéma ya na quartier msina kisasa to mona ba ndako mesha so ke kuna tangungi maso yo ke ba yo na pesa ba périmètre carré ko koyeba to tire ni na pesa ba schéma moni ko vivre soko yebi to kantoka nzamba sala yo na défaut baninga sala bango bien biso tu bikela manzana mukili ne pesi biso ko banga to moni baba zana face ko comme si balinga bi makasi ko le kabi biso orien tanto o mona na palmarès ko bonga nzamba tikelier nzambe te mukili ba force na zui mais na vérité mutu nzamba zo côté ça yo mais na misa batu mutu pamba on a vérité bombi lobby ke bana technique contrôler l'air qui m'a na ville quoi athlète o azaka mbango a dominer etera sima so mona bandole ba simo du au doublé na peso schéma est-ce que Kanya qui zaka sur les en panne contre na bande bata vitesse azaka mopa 4x4 les autres tina roko cha vu les autres yo so comprendre nga ouais vitesse na vitesse on comprendre schéma na peso ba périmètre carré kopa mame ba panzaka sa mona quartier te ke bana ba façon bozani kopa tola 10 000 francs so mona mutu boti kop nga ba 20 000 za ba fola ya za mutu lokoso so ya azanga téléphone benga ba ya na bande na ngola na pota sana bande ko be ngata 3 000 francs mais mina ndako ba ya solo ye so ina ju téléphone na zapia kana ko benga na nga ke ba yo sakana to kuta na kopi mais mutu mtu façon na e namba finga azaka likokoto na likokoto tela taka venir à lobby tala zanga nyoso tika na lukumu na yo soko zanzala toke pa bande ko bateli yo soso affectueux zate okama ngomsu mwana sene okatelo lingalo okama kakanga pamoni omundia lelo ki odame puis mutali akabeta masele bele pa batele fufu musu likolo yo wana penuza ok donc comme radio pa bande ko pa pamba ndira enquêteur ndozo kama ndana tembo na van normal na pambola mitendenge nini otambola na van normal même qui songela ko tonga baningo tikaka te mutu na zazo basala rabiyo ma pesa ko landi kata biyo mana ezayete difficulté à vie pesa ipante bo c'est quand ça pas tu peux tenga mapamba uta na magasin sika mutu alata enda landa lokolo yo sans comprendre le schéma ezoya est-ce que ezoya ezokota on comprend nga nazo comprendre yango na pesa périmètre keba na vie nani azana pesa muninga faute na place biso to ba fautif yo zana mabenga na zana mabe comment mon aka yangai mais yo obomba est-ce que ce que tu chance à ressembler à nzambe ndoko mi enquêter ko chichaka ba yo so prière te boni boyego yo
Bien à foutu manca. Aux amants d'intérêt. Ça fait ça bonheur. Bombo Kakaïsa. So lambi mingi to ya mi. So lamba kata to double nda kuyo. Kuna na kenda rate ezala rate. Makane na biso nzamba pambola. Kili bate. Balobi ban Afrique, ban Europe, ban Amérique, ban Asie, ban Océanie. Bisogno so to s'abonner massivement à Cité Zahir News TV. Cité Zahir News TV. Ba gag, ba télé-réalité, ba mission, Niazo Etali Comédie, Culture à Congo. S'abonner massivement à Cité Zahir News TV. Ouais, bana Congo, bana Kinshasa. Balobi to s'abonner à meilleure chaîne. Meilleure chaîne. Comment on nini Cité Zahir News TV. Nga vu de loin na s'abonner et bongo yo s'abonner massivement na Cité Zahir News TV. Ayuna Cité Zahir News TV. Bon s'abonner, ba film a bien zali, ba théâtre a bien, ba information a bien, ba bolinga ba journal les ali, bolinga ba imo, nyos zali wapi Cité Zahir News TV. Yabiso bana mboka. Yo bongo nanga, yo bongo, y a pas à dire, y a pas à dire. Boya bongo, boya bongo, boya bongo. Cité Zahir News TV, boya bongo. Kili bate. Barubi, moutoua qui mettait, moutoua j'appelle pour la Cité Zahir News TV. Répétez. Non, répétez, non, il y a répétez, non, répétez. Non, bien Cité Zahir News TV. Et dans le et je cite Internet. shit. Shit était shit. Shit. Na kizeng te so bazo balon denga za ozo mema on denga bisi Natali kizeng te ozali mangeza di Cité Zahir News TV ezali nini iza chaîne Rusho ezali chaîne Rusho Cité Zahir News TV ezali Cité Zahir News TV ezali yana ezali ya Yves Cristiano Nakatala ezali Cité Zahir News TV ezali ya Yves Cristiano Nakatala. Nagayi tsabandiku nayiba kite nayibi eyi nini ozaluka oyiba ke papa dienzi na papa mofokele makumi wapi eso yuki pasi tukumi tuzali na Cité Zahir News TV ya Yves Cristiano Nakatala. Tala siko bilo bolinga kutala kombo chaîne kombo le ikombo akola chaîne kombo le Nakatala awa nde bukutala bakaka baptiat odingotala bemission odingotala sport pokuma sportif odingotala politique pokuma politique soki pe olingotala biso bato tala neti mutoi Taille le basadi. Musique liboso. Vous travaillerez nos forts, vous travaillerez bien. Kili bate. Très heureuse de savoir que vous êtes tellement nombreux à nous suivre en ces moments sur Cité Zahir News TV. Un grand merci à bateau tout va disposer temps pour la Rolanda Bisso bateau va commenter surtout la vidéo na biso puis bateau va partager ça la biso énormément bien mais tout au long de cette émission na rozala vraiment on a besoin il y a des remarques des reproches yango ça la reto mais ka ko bongisa musala ma avant un dédicacé bateau tout balinga biso na rolinga beaucoup plus na annoncé invité na ngala zana elelo na plateau na biso ya Cité Zahir News TV na plateau na lelo naza bongo na Pasteur John Toli a pété donc de retour na mboka Pasteur John atika biso muki akenaki mikili ya poto mais de retour tomeka ko solango to eba pourquoi le retour na mboka et puis voyage na e bit nango ezalaki nini. Merci déjà à les boss
Cristiano Nakata, la boss live, merci à toi. Merci aussi à Héritier Poma, les grands qui simbi Héritier Poma, c'est-à-dire que agence ya Sirpe ya Solo ya refrété Biloko Héritier Poma. Merci vraiment la bateau balinga biso, encore merci à Megra Mangwana les banquiers, merci aussi à Dada Ulungu na Suisse pour na benga raé maman sociale motema ya papa Feli au Matoko. Merci na bateau tout balinga biso na habité derrière la caméra nazomona bongo monsieur Badel, monsieur Badel Mbaki avec yende bazo pesa biso ba image ya kitoko. Mais n'importe si ba refond la biso ba mona Pasteur John Toli a pété. Bonjour pasteur. Bonjour mon frère Kitoko. Bonne santé. Base vraiment 565. Côté on a Nzamba Zolokum. Voilà, Pasteur John de retour à Kinshasa, ba te belé baza surpris comme on a eu déjà premièrement to ngetoye ba beats na yo voyage ya Pasteur John ezaki nini poto kama biso to bebeka OK libela. Mais tout le monde nous ngeli biso na Kinshasa. Te bo tuni bi omoni Nzamba Zolokum. Omoni tout salaka. Donc yo ko zana ba ide malamu. To mabe. Objectif makambutu e utana nani? Kolo Mukili. Kolo Mukili asala batu nyonso. Mais Kolo Mukili alinga batu nyonso te. Est-ce que vous comprenez? Kolo Mukili asala batu nyonso. Yemoka yana mtasala batu malinga su misusu te. So qui balingi yo te pa Kolo Mukili ngana sala nini? Est-ce que vous comprenez? Biso mo bikela muna na ye. Yemoka tini biso apina muki na Mukili. Et comme ero repona aponi su yo te. Landanga bien. Na sala ki choix okendeke poto na ndenge ya calculo ngamuko na monaki ke na kendo pema na poto po na travail ki pe mingi lokuta mabeti azo ki pe initiative na ke na komi na poto ide nyonso na kutana ki nango kuna ezala ki pe moko ya ba ide ke na ko pe ko tikala na bata mananga libela tango na moni ba procédure na ba normali na ba contretemps e ko pesa na sentir que te awa eza terre nanga fertilité. Chaque mutu fosa kanaba 6e sens ya comprendre yo moko. Batuming babika na accident ana kokote a priorité mais 6e sens na ebeti. Nanu mona te ke mutake na hôpital ana problème ba l'opération. Tamang ba l'opération ba telebe courir kei. O sera muke. Ermoti tango alonga te suba courir ye. Soko sa mta 6e sens opération eza yote. Si manja docteur na c'est mon kolom suntikana kenenda. Soko sala ki leron ngo kata moto. Merci. Soko kieta ba tala zobo yo courir ke na opesa ba directive. Mutuna mutu azana 6e sens nzamba chela ye ebele ba koti cimetière. Tous les lions nzamba yebi mais mingi ba koti na buzo ba kozanga ko comprendre ndenge stratégie zo memaye. Même libala même partout nazo kendeka na place moko. Okoki koyeba mwasi à venir ata olati si alliance na 6e sens. Kolanda mwasi pona kitoko te. Landa mwasi linga mais 6e sens na soke beti tata za kitoko sundola. Oui. Landanga bien. Nazo landa pasta. Soko landi mwasi ne bandali po za kitoko so bangi sabaninga basomona ke petona za kitoko landa ye. Soko 6e sens no epesi faux soko tikite. Ndenge batu bazo kumisa kangama na ye soko kiei ndimanga. Bato robetre bino maboko harmonie mwasi kitoko aza miss. Bokobota ne bana sima kobota nde wana. Lokola 6e sens c'est pesa ki yo ndiso boy koyoka na kati nde mingi bamona mamona mbwa. Nano mona teke boboti bana mena sime komi kaka. Na bana vérité. Nano mona teke sapati moko budai ki nga foke nde fete za nango ya deba zo kumisa. Mais tango meke ko santé ke e kotinga bien. Mais ti fete na tango na ko souffrir. Mais lokola to kumisa ke za ya bien tika na lata. Bosi bolongwe quartier bo komi na fete ko zonga ndenge nini. Fete ngo petit tango ko bina mingi. Makol pe kuna ezofi bato zeme traka maboko ke sapato sikaye yo njonga na kati zo souffrir oyeba. N'habite sans comprendre. Non personne va périmètre. Soko yo kinga schéma. Yango nga na doka chaque fois mukili eza pete mukili eza kaka. Totika ko pesa faute na likambo mutu yemoko kolo likamba ta moni malamu to mabe alobi ke botikela ye. Nani rekotela nga na place na nga ta kutu bobotanga na zelongi na bino nyoso bolobana fona yo kabino. Faut faire attention. Si. Conseil kaka. Na mona zoba oya bima mabe na miso batu po copine za salité na nzela kende za babolole. Mais na nzela salité même famille ne propre babota ba wanga na ipo mana nzela na kaka. Mais na suka nzela salité pesa lo kumbo batu kutu batanga mo ba koka. Oye ba schéma. Invité sans comprendre. Yangonga yoka motema no etindi. Nga pas convaincre nga na ajo boniko
nakomi na demi-finale à vie osa o batamokili ba oloba ndeko na ngai longola sentiment kolinga te ba supporter ba betelo maboko kote sepela na placement na hotel aussi ça match te sepela na entraîneur betelo maboko ba supporter ba sekayo match je mi ba lo robete poko cha muni faute na yo te et belle ba umena mukilité ba sepeli si ba to ba betelo maboko na miso nzambe ba côté bango ezate o prier te chaque mutazana parti on nzamba sepela neka po imtekela e landanga bien est-ce que batunyo so ba chaba si na ndako ba kenaka ba kopa cravate oyebi est-ce que batunyo so ba fena ba ndako bazo foutre parce que ba ndako cité côté ville nano mona te ke mvule beti côté ville dindi côté mo ya fo metile ba dindi te foye ba schéma ya na quartier musina kisasa to mona ba ndako mesha so ke kuna tangungi mwaso yo ke ba yo na pesa ba périmètre carré ko koyeba to tirer nini nga na lingaka faute opesa na mutute landanga bien eloko na yina opesa muta mukili faute surtout comme na age ba 20 ans likolo tika shona ngai sala ngata na ke libala soki na ke na libala mavwango ebeti bino mabaku soki sa motema na nga namona pasi te na kosufi te po bolingo nanga ndezo kanga misu mais soki libala kotinda aleka mbongo kende asomla ki famille lopangu kende na ko se pesa bino na libana ko sala mal à l'aise na mwana mabala ba jipi bazoleka so ba moni so balakisa mituka so to moni mitema pa ndoka na kati libala za bololo to mwana mabala moi ça na kitunga banda makolo matete ti zandu moi ça ko kufa na libala kenda lokola bolinga mobale kanga misu makolo na so mona kwa matibi bis tanga somba ba fufa mbwenge na libongo boye ba fufana bikero ba texte resangana ba mbuma masango ezanga na avantage so nix ezoka ba balona libela mo cha masango ezate apeso ba schéma tokola wana so moni moi ça bani moi ça zo souffrir na libala comment zo souffrir na libala ba bala na lien cité libala ya ka to fana ndako ne bango pe kikuku mais que nota la bana ba bota bango kaka santa bien ba me rappelle miliki mais ba zo fimba ndenge nini de fortuna. Comment moi je besoin mon étine te mera kama tama na libala par rapport à batbalès mais bazokonda schéma so yo kinga base retourner ya on appelle ce conseil tika bilela lela batu so mettre ba masolo bana mikumbele kilo ah bon ko panzaka garde te na jo komi nango au demi finale avio pololo olongwe omoninga et simba te nana kolongola nganga na place on a senga mukilité bachanga ko cha azati à part nzambe nasina ya nazo selaka naku maloba na bino pe mayeba renga mbamba sekanga na matete so na komi na yolo bakotimbela boni boyeko yo ko saka na via nyose zipa mi na oyebisa yo na mona ba tu lokola tellement bakolaki na famille moi alipe mona ka avant ba mona mutu mo asa kwa illettré tala bana ba voyou na linga bango basangana na bana ngate na mona moi na quartier oyo bango basabe impoli na kolonga quartier likolo ba fantire oyo bana na basala ka mobulu pona ko sengwa kusa mobulu te difficulté à vinde pesa bango panti cop muso ezate na mitema bazaka na souci mais moi ko tika ezate poli pour moi monana bote ya bien ya so yo kinga base zwa schéma na yina mutapesa mutu foti sa utuna likambazana ngo omoni kama mtatambala makolongu mkemke bambili papa jeune openda bogar baso bambali papa nzela est-ce que nana kolinga imo kaza na foti na place yo moka so bona boni koyo na bité so o kambanga ezokoma eza ba caprice ya vie bati musomo na bana nzela ya lisuma te akolela bera eba mutuna makolo te a força ka sala malamu na libabela nda ye so pa tuna mfutema ngana kanga ye te mission nzambe lobi muto na komise mutu lobi ata bongi mingi te même to gérer famille pour mingi bakansaka soko tangi mingi ndo za responsabilité famille bien lokuta ozane na musala ba kofuta o bien pour ba mona mutu munene mais soko za na sagesse vite makala so bana miso ba ya batu ato tangi okoza no diplômé na musala ba français bla na ba anglais ba tu na compagnie ko gérer bango bien messager sa vie fonza mbachayo nano mona mutu ta na musala munene na ba cravate ma pesa que respect na boulot mais ndako mako ko gérer moi si ako gérer moi si te au kam na si ça ba classe mais pour gérer moi si na sala nini eza fonza na sagesse so yo kinga pourquoi kalaler mobuto tanga na civisme na école so yo kinga base kotala lipamboli ezaka en église te to sambela nzambe poto kota lola mais lipamboli eza technique de guerre na challenge na mutu na mutazana dimension ya capacité à passer likamba kuta nango chaque mutu zo mona otambola ana ba kilométrage makamba mona fia zakabia koma cheli ndenge nini yanga nite alanda mobala fa normal biso bata fa normal mibala ba ventilier oyo to lingi ko mema moi sina ba promesse mpo pesa tali peka so fa mona mamona mbwa
azobisa yo nga mukolo mwasi alembaka ta mapapu misato asoso na michopo soka fufu elai na bouton ndelo tokobakisa mwana na tongo bopema mwana aza nanu bebe yaya aza nanu bebe napesa bekivoki yo kweza mboka kwa tata nabite so comprendre na opesa ma périmètre tala so yo kinga base oza pays moko so bi technique de guerre ko vivre te ko seka mamba mbangu ya moninga frame tout na cheka nga soka nabisa madame niveau bana bazo kendo comme la 4 5 to 2000 miliki to kwa na esthétique kolanda bato pande bomela te famille na bango balingi le mais mo fait ma salaire matité bana bazo ya ebele so te na système aller to ko boma bana fa ba ko sa pa le biso ba bana changer bango fréquence de jeu pour na so na quartier bogumela bolonga lo pango wana pour batimbela te boko saka toke congé fois ya voyage donc to changer toke dumi ko futa côté ya yo yebi pokuna potopota masango zaka na prix alibanga mais mabana kuna bakonsoka bana demi Paris kuna katikati ya vera masango so sai potopoto kota sukali kutu mingi te zo sukali ndamu zo mungu ndamu chela ka bana baksani kota mona bakopote bakozana kaka bana miki chana basane panzana zo ma pakatela katela bango bwa loka ba anu balola ka tikela mutu na mutu komona bana après comme la potopoto banimbi na zelo bana éducation balala avant poni ni potopoto funi ba comme le drogue ebuki bango na opesa schéma bana tia rouge na mapa banimba kate tala bango banda tongo ti butu ba miso kota kotala affection quotité nazo pesa ba schéma pourquoi na lobi boy landa omoni mukilo ndeko nanga e belo moni bango na mboka ba pa na ngola na poto na mbandaka landanga bien nazo landa vipo comme na technique de guerre comme challenger faut cholama oya roboya matea oyo talié ke bana facilité tant bapesa on a facilité soko baluki batambola na kombo na ndenga malamu te na bano vérité soko cholami ba sekio comme ça comme mukila tali bon azamuta biyoma lokola ngamutu na salaki ye pona confondre bina taza mutu mabe na pambola ye ndozo kama ngana tembo na van normal na pambola mitendenge nini otambola na van normal même qui songela kotonga baningo tikaka te mutu na zazo basala biyoma pesa ko landi kata biyoma na ezayete difficulté à vie pesa epante bo c'est ka ça pas tu peux tenga mapamba uta na magasin sika mutalata enda landa lokolo yo sans comprendre le schéma ezoya est-ce que ezoya ezokota on comprend nga nazo comprendre yango na pesa périmètre keba na vie nani aza nani apesa muninga faute na place biso to ba fautif yo zana mabenga na zana mabe comment mona ka yangai me yo obomba est-ce que ce que suis chance à ressembler à nzambe ndoko mi enquêter ko chichaka batu yo so prière te boni boyego yo tala so yo kinga schéma omoninga na kote ya mutu kaka bongola motema mikumba makamba kuta nango mana kota exacte ke bana vie konuna so ba korompaka nzambe nde ba patron nyoso batikala soko moni mutu azanga mbongo anuni yanga nite nzambe ndalingi yo zalaka soko moni mutu azanga mbongo cholie mingi bato zo seka ndozo seka bato abombelo mapamboli bato zo kumisa nde bato zo tindo kufa noki so yo kinga ya solo on pesa ba schéma écoute vraiment tala directive à vie so yo kinga on pesa fait faire tambola na misu kanga munoko pasi yo muni na muninga ete ayo pokima nzela na ekuta yo te mais vous allez champion au cholaté comment nga na betro lisola nzala opesinga tote tangu na baliko banotonga nga pa bani ya baninga est-ce que merci na zomo na biloko zebele tina ba famille oketala ndeko apesi yo fufu na ticket or zola solo ba ya na linga ka mingi oyaka kala bakisa fufu or bakisa fufu so kanga lokola caméra tango okene pa panza lisolo na oye biso ba vérité so moni mutu mususu andimi famille pauvre ke ndotala ta ba camarade ba finga ezoba pa batu mususu masana bandeko babonga boko tala bango tikaye alingi dignité na esamba ta libanda na famille na été lera zalaka nango babengaka yaya bakumisaka balengela ar mukile beche fimbu muke bawangani na batu nyonso abimi Jésus kolo mukila sala biso to mona miracle ne kulusu na wanga na été okoyeba to moninga na veruya na tambola loka mutakufa misu aveugle non ba no ba vérité na tambola na okaka loka muto baba kufa matoi o fingo chola nga kolonga na zolukela nga moko simba pona nanga
Yo comment ngate. Nana kolongola nga. Est-ce que so kufi pauvre quel fait lo? Et comment ma boni boyego yo. Là c'est que na rappelle to. Challenger. Côté nzamba sukisinga sukisi. Plus ka fait ça bana na bombarder bango badi. Ouais kokola kolo akufi. Ope bakufi la bazaka netinga. Yango ni yango. Keba na mwana linga ba caprice mingi na ndako kufi somba mbangu. Ya solo papa. Mamu kemke. Mwana kwa kaka misuni yo nga tata zo bomanta ko lukandunda na zo bimanto zo la musuni. Na ko transférer pa tata ma chocolat. So sakani kufa na bandela mususu yo perte ninyo. Yo sakana via. Tala. Bien challenge. Ah bisa yo. Oza mboka kwata basi retourner. Ya komoni mikolo na comme na système de jeu. Peso ke na kwata. C'est la bana test avant ba comme mikolo. Ko bandara bana biloko alixi mingi te mukolo ko zanga ba ko yiba to ba ko sa mobulu. Er mo so ko lambi lundi mardi mercredi ko tsela bango chakula imbwa. Loso ba la manzela mo na pondu. Direct. Ko tama fute ko kaming te bela ko mo mobeso. Pesa bango formation militaire. Mwana ko liamo mbangu oro mwana penda za guerrier. Wana to tindi angola façon na diama. Mwana bandoli asanzi keba ko tinda ta congé ko kufa no ki. En pesa périmètre. Tala. So yokinga. Weza challenge basi retourner. Nana ki nana. Mwana akuti ya bebe po mela miliki akamwaka. Nela ke miliki wa mabanga. O aza mwana kusani. Ya nyiso miliki. Yali nzandande sans affection, mais c'est sans affection. Tu vas lui Alex Ali. Alex ale kalibu mais ba kutu bien. Na pesa ko tongola likatere passe ya mela miliki to atongola. Ko le kalibu ma miliki to tuni docteur les akana na santé yo. Ya solo. Le kalibu na miliki. Partout ka excellent. Tous les docteurs monde piteka excellent. Ouais c'est éducation yo. Voilà. Oh c'est cas. Non, personne va chez moi, il y a un monde qui salade. 2021, tu as vu na frame. Tu as dépense inutile. Longwa na makambo le kyo mutu na zonge la kandeko. Poko mana rond-point, chambo on ekenge. Keba na ba camarade ba sepelaka soko zuba memuka ne kalabo langwa. Bango basoke na wana kaka bango bato bakotonga famille na ona yo. Bato ba yebana, o bazaka na mbongo bakweya. Nana panza masolo na bango, o bazaka na bango. Soko yo kinga. Dignité na yo, bomba. Soko membe ninga na baro merci bango masanga. Kolinga te ba tina ndako so sana ba kicha malonga te. Bakotala lokuma bar te. Tonga ba moni ba kicha kotenga mato pese bango fufu ebele ba kena sanga ba ki ya ba kiti. Ba bossa yo sombe. Mais ça biso masanga me ba kiti ne sa malonga te. Mukili ya mabe. Conseil na zo pesa. Pona ka ba ebele ba koti mabele pire yenda koti mabele. Lokuma eza ko simba ba million te. Courage no quand même na musala keba na muta pembeni. Na so makambo na transparent. Ah na ote muta sambela ka te mutu nyosa mukili yoka. Soko sali erreur pour pianga raison koko mampaka na vie eza pete nzela koleka kaka mena misu et mona loko eza facile tambola na babalabala mona ko bakoko baza ebele mais fuye bango na ba quartier bazaka moko bakendaka wa saka na demi-finale wezo pololo ngwe natali ki trata mandefe bando tetuka na koli suka pembe bando bobota c'est que demi-finale era ma c'est que si match bando si na 85 minutes maintenant ça ba jeu de là lancement yo na likolo di Vous allez attaquer. Côté la cabane affection foufouté le rabel qui mingi ça ka pondo pamba na badi ebele. C'est bandeko ba ye côté pondu solo. Baka soka mabaku kabolongo mingi na pokwa. Badunda nde bololo. Pomba sima ba yesu na ndako ngo te. Ndako ya ezaka na biloko bololo mingi sakana yo. Na tia soto pour ba chaque fois. Ngape na lula kana capitale. Zana lopango na 4x4 à cité ba visiter ba roya mingi yo. Na boko la bino. Sakana mboko. Na te vérité. Koko sabane za guerre so kokito kanga ba mfutema pamba na église. Au moins belle na église. Ba obi ko la bango mo fema. Bakanga yo ngana na neti mutoko ngana ko kanga. Sata pene mo kataka na ngana ko kanga yo. Ya ko kanga ko yo. Challenge neti ngayo. Somo ngana bimite. Na kei. Somo ngana bimite saka na deka. Ou bien vous me déranger ma casse be kopa na mon indice que ça na mbonga malonga. Ngaso na kesa la papa patron monika muyibi patron landi ye. C'est que faut patron faut na changer compagnie. Patron ndaka muyibi te. Bakangela patron de muyibi. Yo. Na pesa ba directive. So yo kinga wana temps. Au pays mo ya challenge. Ngana tala ka tricot na coupete. Na taka solution ko uta wapi. Vous avez raison papa. Yo mo na ki ça c'est les français et anglais. Pour l'ensabana na combat français mo na bonne hérité. Otika na ba gouvernement au na makamba calcul en 1960. Ah livre d'or oyeba. Biso ta challenger wa. Na iba français te mena bi mana tongo sachet ezonga. Oui. Talanga na tricot mudi ndali papa mulai sekanga. Mena ndako mona kana baki sachet kimbi. Na poka ba patinyo sa quartier na mulongo ka kosenga bu. Mama kukuchanga nda mandu na mexa kiki.
Parce que George a failli, mais moi, ton ending est le cas de député. Yo, Sakana. On va comment c'est qui? Ceux qui n'ont pas bon à Soso. N'a pas goûté à moi si n'a pas battu sa carte bazo kangesu. Ceux qui n'ont pas sur ma pécation sur mi pende. Ah, moi c'est député. Bon intérêt. Non, il y a ça, il y a un bon technique de Koufafa. Il y a un moninga. Na teka kanyoso nda sona komi pera na tika ka TV ndako amba soko za na bana mike bazaka nzala nzala ko teka ka TV te po soko teki TV bando za nzala no noki mbongo za te distraction mbongo soko za te so bota la TV tika ato moni match bandi ke d'autres ma papa voisin tala match na musika na bar TV no tika là-bas bana et ko même bango ti pourquoi je me recarte avant la TV moi matin bani papa baka bota no TV ngo za kinini ndako anza ta mona beti bale mundu ke tuti TV ko kangela te distraction ah c'est consoler na pesa ba schéma moni ko fifre soko yebi to kanto ko nzamba sala yo na défaut baninga sala bango bien biso tu bikela manzambe mukili ne pesi biso ko banga to moni baba zana fansa ko comme si balinga bi makasi ko leka biso or rien tantôt au moins na palmarès ko bonga nzamba tikelier nzambe te mukili ba force na zui mais na vérité mutu nzamba zo compter ça yo mais na misa batu mutu pamba on a vérité bombi lobby ke bana technique contrôle la l'air qui m'a na ville quoi athlète o asaka mbango a dominer etera sima so mona bandole mba simo au doublé na peso schéma est-ce que camion qui zaka so ça na panne contre na bande bata vitesse asaka mopa 4x4 les autres tina roko cha vu les autres yo so comprendre nga boya vitesse na vitesse so comprendre schéma na peso ba périmètre carré kopa mame ba panzaka sango na quartier te ke bana ba foiso bozani kopa tchola 10 000 francs. So mwana mtu boti kop nga ba 20 000 za ba folar. Ya za mtu lokoso so ya zanga azana telefone benga ba ya na bande. Na ngola na pota sana bande ko be. Nga ta 3 000 francs so memi na ndako ba ya solo ye. So ina zu telefone za pia kana ko benga na nga. Ke ba yo sakana. Tokuta na kopi me mtu façon na e. Yamba finga azaka likokoto na likokoto tena taka venir à lobby. Tala zanga nyoso tika na lukumu na yo soko zanzala toke pa bande ko bacheli yo soso affectueux zate okama mkomsu mwana sene okatelo lingalo okama kakanga pa moni omundia lelo ki odame puis mutali akabeta masele bele pa batele fufu msu likolo yo solo wana penuza ok donc comme radio pa bande ko pa pamba ndira enquêteur boni ya fibia na tika ke na ndako pa ya wana lingaka te bozana rakini na ye pa batele tike yo ngani ba shango tu yo moni ngana veruya ngaso ke yindi ngana nga na kota confiance ndele ba mama nyos bateka malewa na za sona paye malora 300 no yango mama Simba mama Koko Simba nabike mutamu kono za pierre nabika chelanga mwa yo bishemate yo yambangu na mwa 1000 fois na ngo ya passe so ke kota malewa alix ba kumisa liaka bien Rolena basani balute rolela kela kwa mundele me ko sa 17h to ko mama na mokato ndiro la kité mutune tinga afana ko ta resona taka na mokaboli so ka koli mingi te mana sombela azanga affection na sombela ba mama bakola paso banga liwa kende life lo fachelo mingi yo ya solo yo pona maleo na tinga yo ngako sa maleo na matete na kela na ngiringiri sante ka maleo loka ba pour classe absent absent yanga yango tala. Est-ce que on comprend très bien? On peut se périmètre. Seul yo umela yo kanga. Au coin na 30 ans. Si on a ça ni na vie au fond l'émission ça va aveugle. Yo, au fond l'émission na 30 ans na une église. Autre na affecté. Ah ça quoi ta yo? Talaka ki ça bateka nanye. Ah? Compagnie ya. Na ça chebi so bateka sunyate o bloqué boke na ngote. Babilanga c'est comment faiseur que va farat. 3 kilos na 1000 francs. Ya au fait, c'est moto sumbango. So boza ta 200 kilos. Moi 4 jours en bimbe moi nanite yo sakana mboko farata ba tu na ngobongo me tikali sakana ngai yo ngala challenger yo beaucoup fa botika ngao na kuta na anji boy ya kotala pona mama na mbamba ah bon ngako tatu na vrai ngata nje kokwela ngata na bisi yo mama na technicien na sina tambola be batu batondi partout na sengi place ko sube zate ma sube kam lokana na kufa na bi tala batu wale ko songa bika bon na sa lokwa kureke ngamo na kangi misu na bimisi na komo suba yo kana moni mutu te kure katani yo ozo salango tala
D'ailleurs, quand il me sauve, il m'a couru. Moi, on appelle ça directif à challenge. Il dit que tu n'as quitté. Faut aller à Tchad in Angola. Quoi, il faut poule. Nzaki moi na poule à bar. C'est Bimawa. Sakana pour moi. Bimata na premier tour. Mboko batoko beta mboko nzanzo ko batiki bibembe na ndako. Mukima ga engaye. Sakana ozali awa yo. Okay. Osenga ko ya Kongo. Leka liboso yo. Baliki batu bakufa na desa wela ko tikala. Tant mande fe bimo na kokate. Zala kuna okokoka awa. Tokotini ko chokopela yo. Sakana. Bilukalu. Utuna kita foya. Tala ko ya Kongo. Yo mon hôpital bana msuba le. Omona ko le labana te hôpital. Quel hôpital mikolo. Et labana mabe ba senti que to ko passe na mona mwasi na zemi ya sali 2 jours so bota te ba besa mfutema. Mwana so boya ko bima bima mama to ke bota na Angola. Aboya wa. Mama. Mwana so ba ke awa. Yo. Sakana mboko. Yaka mama bakangi te mwana timbeli. Elieli na yo pe kote la so senti mama so demi babora fo. Na ko ya pe yo te. Na ina popo. Yo. Na bi setala. Zamba Pambola. Pambola, Pasteur John. Mais l'habitude Pasteur John, tu as commis déjà presque à la fin de l'émission. Différence nini au moni na poto na mboka na biso tozali. Te différence à poto batongo bien. Mais ngana luli Congo pesa challenge. Au moni place au mona ralipe na pete. Où est la roso? Na zongi pesa Congo. Blague à part. Poto eza kitoko na façon tout mais condition na montina talakaka. To teka lo pangu te batinda inga pona ko luka vie. Na kende tour ka ndenge musala tingana beta tour na kepe na moni clé na me kepe na tikala mais na tellement condition tout na ndenge esimbi tika nazo nazo ngibino boyete kopi na yango yango de sakina bima keba tata zoba soka kolisa yo babimisa ke mabete conseil na pesio et pas na bina taboliara mabe soko ke fait le mission soko senga bapimelo ndunda na tonga babwe komba lopango na kosi na komba te bo sisa inga fu mais yo ki na masolo soso na fête ndunda na mai mende to kola na ngo kongo mboka na nga na lela ngoti na 100 e inda te toza so to kufa to kufela to ke mboka libana to tali me challenge de awa yo so chabi na terrain matadi ya chimite bato ba se premier zole la mukongo ogoye ba yo basala matoya yo ayo kabola. Merci beaucoup Pasta, merci beaucoup. Ça na mutumora sepelaka na autre héritier pour les grands qui simbi a sepeli na retour na yo. Kitoko makasi batika umela bango héritier place ozali. Donc en tout cas bambote belé na bango tout na pesi na nous pe cameraman na biso Monsieur Badel bambote belé yo moko pe Kerite Chime bamboke belé bambote belé na lela bino tout fort vraiment retour yango to la pete base talaka biloka boy na tia kata mfutema jamais Satan na Nzambe eza plan au kolom ki la sala pona ko tia Satan rando ko tia biso atala na kolinga ye te so ko tina ba ja Satan ko perdant ngalo kana mukilitena tika mukilele ngako ko chasser chaque jour chasser no chasser tu vois y a pas mona naka te commune okutana mfutema fara yo sakana bilukalu o sambela to saka bien bando sambele komanga ngambo musetale ka pembeni ba lokinga biso taba challenger nataka liba place ça ngaso meminga copine na fête nataka marié te nataka na ba diango ba kabola l'air nini yo ngana li marié matiti na fena kiti na cravate ngesa pona marié natana na ko charger ndenge nini afako na yako na kanga singa tala obiso ko le na fête toni ndo tuna sko marié non nzenda kidaka ouais marié atela mama beka alati bien kwa condition o dame mala obiga alati bien natala ke bandeta alati bien kende fête il y a te mobina exact wapi mahalo ngangana yo tala o mboka kaisala ça intéresse affection natala mwana sel na kena pas sel roche langa badi on a retard parce que combat propre monter bébé ti boum osaka na libabo ko ina l'air mabe yepa ninga suba simbelanga mwana na lié to na simba mwana na yo na kozana affection na baka na lembi mimi langa mwana ko tana to oyitanga zo me pose na joto la mwana na baka yo bolamba ka te ko lindenge yo sakana mboko mbobo misanga yo bo training ngai d'abord na d'abord sa affection or mo père ba de fela kata mapa libanda ba sera tama ya lobo so mo père banduka ba ko tuna batu nyoso ndire mutakosi boni bapi kuku bapi papi akenda wapi ata mona za muke akotanga te papi ke me fufu na mo école mona ni fatu na nyoso yo bolambi to tuna ba question be na répondre yo na muno ndo saka baza boni ko basalia yo kenda kuna diana kuti manka o za monde intérêt yo sa affection sa bonheur bombo kaisa
soko lambi mingi to ya mi soko lamba kata to doubler nda kuyo kuna na kenda te ezalaka te makane na biso nzamba pambola na lela bino tout fort vraiment na kanti na kopesa ta dembote na pesi Marco na Irlande wumela na mwasi na bo mariage na bino elamo bosali nzamba pambola papa nange Manuel Miyuna wumela mikolo ba séjour na Brazza sans oublier Eric Manzaka Nzeta Malili base vraiment na lela bino tout fort na maman nanga Stéphanie na France wumela merci à trop numéro nanga boyebi plus 243 84 75 18 112 na peste mbote na petit nanga frère ou Afrique du Sud mikolo base sans oublier ça finit sur la monnaie à 15 mairie donc na zanga koloba donc na lobby ya za terrain moko fertile sur tourner comme monaka ki ya za ba yakuza donc to la pete ça ba tutu na za te alléluia batini ngana yo attends j'écoute na yo ko bonga fancha kitawa okoyeba yo chalongi na moi kuna leka sakana voilà pasteur John salut vraiment bien notre président de l'île Jo Béni passe pelarana yo sepelana musalo salara notre président de l'île alingara omingi te batika eumela Jo Béni bambote belé na peso mbote na moteur na biso ya jeudi soir umita na ba na 15e mairie mobuli munene oyependa donc batotela pete na yo moko peso ndiko nanga Kerite Chim donc base en tout cas bon s'abonner massivement à la chaîne Nabiso Cité Zaire News TV donc base tous ensemble talaka batutu on de base on est 2021 on peut se le moko omoni libala batu kokota kate ngana kofinga masa mutute mukuse munene mabeto muke mutu no mtasana bolingo selone mutemeti etindi tala bakoba koba mwasi na koba mobile sur moni bango moyeba po banzoto na bango ekuba mais tangu ya mwasi azaka liboso mobile na sima mona masoka mwasi ezodenda keba na libala batu keba wazana matoi ayoka zamba pambola. Voilà, merci beaucoup à pasteur John, merci aussi à les boss Cristiano Nakata, la boss live, merci surtout la bateau tout à l'Ingarabiso, merci à notre président de l'île Jo Béni, un grand merci aussi à Héritier Poma, le grand Kissimbi, agence Assir, merci aussi à mon ami Megra Mangwana, les banquiers, sans oublier à Jason et Makassi, la des Bundes, et puis aussi à l'aide de Latif, merci à Yodine Titisi, merci aussi à Boss Yoka et Gossa Labiso, vraiment bien invité, pasteur John, deux ou trois personnes pour toi, numéro de contact et Gossa Labiso. Numéro de contact, monsieur, c'est plus 243 89 52 82 44 6. Vraiment, dans les labinaux tout fort. Nous avons chacune, c'est juste donc banana zongi, tout ça. Traka tola perte matière, beroselango wa, na pile mutute, na terre ka zonga giga. Nga pa nga nyo c'est ça normal. Nga beba kate, mutamu kila zakana fotite. O pesa mutamu kili foti soka kufi, soka zota la tika e. To mwana ba bien bele kota na match na premier mi-temps te. Ba beta 0-0 mais sur bande ba kenda na coupe. Baby balete coupe kenda na bango. Na mwana palmarès sabatu batanga te. 0 ne ya manka. Ebi ko koma kombo na été makomi patron sombinda. Engagé batu batanga ke bana fi. Tolia pete. Merci na bato tout ba disposer qui tombe. Merci toujours na base ya 15e rue babi awa so mekina pasteur John Tolia pete Rosamba. Merci surtout na bato tout balinga. Un grand merci une équipe technique. Merci à monsieur Badel. Merci aussi na bato tout balinga biso to monani bongo au prochain numéro. C'est Angelo, c'est bon, maman Mélène, Zalimbo, père son âme. Maman Germaine Nzalim Pia, Yoka Mwana na yo. Yabo Zalate, Eric Kabe, garçon crédible. Pour le gens qui ont embouteillage, Jamoni Potiramba Nanaye, Animi Moussalane, Beba, Dalanivo, Sarah Bwanga, Yaya Nanga. Son maîtrise, Bolimo des Angas, Soda, Nanzila, vraiment, agent de l'homme.